Nanyo kalongo ndena longwe boye akosa la membre simple ya Sokoda. Bon, au fait mandat omoni ya ba mandat. Na banja mukuba maika otako lobango na 2015 ba konjamboka to sala assemblée générale ordinaire et extraordinaire. Donc ordinaire yango mtsala ba voter pe ba pesa beta ya financier ya makama. Extraordinaire yango ne ba bongo ba statut. Sikoyo to lo bon ba sala ki ba statut déjà c'est ça la magi en 2015. Donc 2018 yango ka statut pe ba sala la ki ti comme 2021. Sikoyo et ça les deux mandats. Ba tant ba sala 2 mandats. Et comment na mboka na biso ya la raso ko sala 2 mandats moyen au glisser exact. Et le ngolo ba chaka Congo ninga za la kosenga ba mbongo wana soka ina Sokoda faut apesa ki na mbongo wana ba juillet olaki na ko senga ninga senga ka Sokoda apesa 5% pour akena ko bikisa lokola mikolo yo to wana yandi monsa so bela ba ko pesa mbongo et mbongo muso etika laka yango nde ya fonctionnement ya Sokoda mais o elikaka lelo banda makambe banda elikaka bien ti. Monsieur Jossar Nyokalongo Mvula, l'argent que tu avais perçu au sein de la société, surtout au défa qui en a compte, il y a direction provinciale, il y a société, restituer, et puis il faut savoir qu'il y a quel moyen. Parce que dans le statut, on a stipulé qu'aucun administrateur n'a le droit de faire des prêts ou des emprunts au sein de la société. Alors, tel que Yo Sali Yango, on marchait déjà dans l'illégalité. D'où il faut toyer aux gens qui ont un ndengeni. Bon, ça là combien? Et ça qui $20 000. $20 000. Biso nde tozonyo kwama. Biso tozonyo kwama. Vraiment tozonyo kwama. Boyo kaka kolela ya ba veuve. Bo négligea kolela na biso te. Ezo utana kati ya mitema na biso vraiment boyo kaka kolela na biso. Il faut na sa checking lelo. Mbisa okaka na sombite, makaya na sombite, mbisa mai na sombite na ebitende no. Yo yebite ke ça comment la Canada? Ah bon? Lobana Noaïda. Et pas maman Espérance vous Ndofi kuna nya Césari. Attends, je demande. Bienvenue chez Espérance Ndofi. Épicerie mondiale et café. Maison Espérance Ndofi, Congo na kati ya Canada. Olingi kolamba na loboko ya ba femme africaine, yaka nyoso ezali. Bankolo, crevette, makenena, wangila, mbika, ndakala, kuanga ya pembe. Pona bo pikili kibwanzoto, makasu, ngadiadia peki mbiolongo. Nous sommes au 89 boulevard Saint-Raymond, Gatineau, Québec, au Canada. Olambi, Topesio. Aïda, oui, parce que c'est intéressant. Vous avez la Kinshasa, moi, je m'accamule au Canada. Aïda, il y a combien de moments Bonsoir, c'est Brown Cosmétique. Nicolas Sabino va produire un biseau au Tosailaka, pour un copie de Sailaka. Oyoza Will, les Willy Longi, Oyoza William Zoto, Oyoza Papatch, couleur, couleur uniforme partout. Tous en a crème ou être tache, ma beaucoup, acné, bouton, tous en a un traité lèvres na yo comme rose, tous en a savon, tous en a lotion. Donc, vous contactez puis on a WhatsApp. Merci. Voilà, bienvenue à tous et à toutes. Exemple la télévision, votre chaîne de l'excellence. Barizi Baza, monsieur le journaliste, grande major Yaroye Bakebo Arayobele. Un exemple la télévision pendant Rolanda. Toujours Moussalo Tossal Rabino. En bonne et due forme, toujours qu'il y ait la même information comme il se doit. Alors aujourd'hui, tu as Awa, tu as Blaise Boula, ingénieur Blaise Boula, l'homme de Rondekita, il était comment? Voilà, donc tu as Balisolo à Sokoda, tu as Makelele, Vieux Jossar Nyokalongo, Zalaki déjà mandé Sili, mais tu as Kaka, donc tu as des détails tout à l'heure. Alors cette émission caractère socio-culturel, vérité plus. Alors, tu as tenté, tu as partout, tu as la musique, tu as la comédien, tu as le sport.
active tu auras partout place nyonso etangi culture ezali biso tozara on a pona ko yeba information. Alors tout à l'heure ton compte a accompagné de Deo qui est derrière la caméra pour que tu eba qu'est-ce qui va se passer. Grand merci à Yannick Ochamba Goton Bossamboka patron Bogos, il n'y a pas de que toi, ma mère Clarisse Ganga, et pourra penser aussi à Gilles Monamputu, il y a Goethe Kamazi depuis Montréal, Monica Makambo, fille de disque, je t'ai sali, bébé Seigneur, maman la Kenaya et puis Primaël, pourra pas penser aussi à celle qu'on appelle Sephora Ndombe, je te sali, Boni Basangoye, José Mouyemba, et puis Shekina Vumbi qui toko pe dollar qui toko pe taille prompt rétablissement on a vu déjà que Biki na kombo na puis Malik Arafat Malik vient na Willy Claude Djama Jonathan a une obésité financière depuis Montréal. Il ne pourra pas penser aussi à Raïssa Martin, c'est l'argent t'appelle madame Deborah Bouanga Yiché Limote ma papi Yiché les potentiels tout à l'heure Toyawa bato nyonso bazali awa eza bato oyo baza intéressé de près ou de loin par la cause de la Sokoda Kopseya société Oyo eza kotambola malamu te toyawa un pour nako remercier maman ministre na biso ya tutelle parce que ayoki milelo na biso et à réagir positivement, c'est-à-dire que l'assemblée arbitraire Oyo ezaki convoquée par bateau balingaki va convoquer l'assemblée, va bandana nous pas que se faire réélire avant yakosala bilan ya société au basalate depuis 6 ans. Maman ministre ayoke libiso alobi na bango n'a pas tempo. Donc tala ndenge nini donc organiser l'assemblée yango dans les normes bateau oyo basi basali plus de 2 mandats. C'est que mandat na bango et si li. C'est-à-dire qu'à partir du 31 août, le conseil d'administration actuel mandature nango et si li. Na kati na bango ezana bato ebele o basali 2 mandats bazali sous éligible T malgré lobbying o esalamaki ya kokende komona chef ya gouvernement pour na koindir yé na erreur que bakosala nanu ba élection et après nde total bilan ya société mikonzi ba yokeli biso notamment excellence chef premier ministre chef du gouvernement qui a qui attention particulière pour na Rolandela dossier na biso donc tozotala ba konzi totala ye chef du gouvernement aya Mbappé biso po mokonzi ayokaka mato imi balé ayoka pe son de cloche na biso par rapport à bateau ba kosala lobbying pour na co-induire ba konzi na erreur. Assemblée ba convoka kango soki mandat esilité. Assemblée statutaire ba convoka kango chaque année. Biso toza na plus de 6 ans. Oyo assemblée et ça les baratés, c'est vrai que bateau ba randaka compte ya bilan na bangoté mais bazaka danser. Voilà pourquoi moment oyo ndenge ba memaki biso na loyenge na mboka wana soki mbwela loche ba biso na loyenge ba kolo société que nous sommes les sociétaires bateau ba somba part sociale via société ba adhérent bateau ba salaka que droit d'auteur et quota ba maman ba veuve na ba veuve pe bazali na bana na biso baza lésé na ba droit na bango ba lobby que moment ya ko agir yango. Voilà pourquoi nous avons agi en ce moment to lobby que bato wana bazo kamba société wana mandat na bango esili depuis le 31 août ba oyo basali ezaka mandat moko ya 3 ans renouvelable une fois. Basi basali yango papa bye bye attends tout ça qu'en assemblée générale extraordinaire tout ça là ba élection bateau ya comité ya conseil d'administration bazaka élu au premier degré par assemblée générale c'est que bateau nyonso et oyo ba komaka ba administrateur ba komaka élu au second degré par bateau yo baza élu
na conseil d'administration bango mutu baponaka na kati na bango nani ya kozala président nani ya kozala vice-président. Dans le cas d'espèce bao basi babeti 2 mandats. Awa tolobaki principe na biso eza ya ko stigmatiser bato te totanga bakombo ya bato te parce que ba texte na biso eza très clair. Et lobaka papa soki imene betu kwenda. Merci beaucoup, mais c'est Mike Motuna Kayasuka, parce qu'il a 2 mandats. Mais au cours rappelez biso mon quel statut de bino lobarani. Statut na biso lobby oyo nga na lobby. Le 44. Voilà. Statut lobby. Bah, membre, il y a conseil d'administration, basé un mandat, moko, il y a 3 ans, bah, qu'on renouvelle en gros une seule fois. Alors, ceux qui ont déjà 2 mandats, aux alliés sous la possibilité il y a qu'à postuler en tant qu'administrateur. Il y a un conseil actuel, bon, conseil sortant pour Bassi Moussala, majorité à Bato Bazakuna, basé déjà dans 2 mandats. Moko coûte parmi Bango. Quand on a un mystique, on irait à dribbler à couteau, à dribbler sans étoyer. Attends à comboter. Donc, il y a puis on va comboter. Donc, attends à comboter. Il y a quand on a un mystique. Normalement, on est. Cette fois-ci, associé à lobby, non. Nous voulons maintenant que les choses se passent dans les normes. Toko Fandate, après 10 ans, non, tricher, non. C'est parce que associé à Fandara, ce qu'on a télémis de prendre les choses en main. Donc, article 44, et puis Toko changer en beauté. Toujours qu'il y a une assemblée. Ceux qui ont ligué assemblée, ils ont depuis 6 ans, mais comme on a décidé parce que tout ça est pression, et donc les bossos, tu as un boss à la rapport, bilan, il y a 6 ans. Et après, c'est qu'on a décidé pour le reste. Mais ils ont convoqué au boé. C'est comme si Bassou n'a mandaté. Alors, Nangam, on a bien déjà, le quoi Bozo réclamait déjà que Oazali, pour l'instant président, pardon, je prends cette question. Comme candidat, en fait. Je prends cette question. Maman, les Camboyo lobby, n'habitez ceux qui basent na Yoezanine. Il n'y a pas de Sokoda. Sokoda est à Moko. Est créé par ordonnance présidentielle. Il ne peut pas y avoir Sokoda, il y a Oyo, il y a Oyo. Statut à Sokoda est à Moko. RDC, République démocratique du Congo, a adhéré à acte uniforme et à droit des affaires OADA. Point. La Bible, la Bible, c'est-à-dire nos statuts et la loi OADA, ou la loi supranationale. C'est-à-dire que ça, les colons Mbeko, na biso. Donc, les Cambolobi, il n'y a pas de Sokoda, Kingani ou Kingani, ça n'existe pas. Texte est ça, Moko. On appelle sa précision, la question, on appelle sa précision. Donc, il y a un seul conseil d'administration, où il y a Sili Sikoyo. Donc, ils ont voté en 2018 dans la Lodge. Ils ont été dirigés par le président du conseil, le président Verkis. Après, dans Kachanzela, moi, je suis entre membres du conseil, et nous avons assuré intérim. Nous sommes tous alors, donc, ils font partie du conseil d'administration depuis le 30 août. Donc, ce qu'on est dans la gamme. Merci beaucoup. Merci. Aïcha. Ouais. Ah, c'est quoi, tu n'es pas président Blaise Boula. Na deux chatipoti. Makambo toso la lelo a deux chatipoti pour kende lango prison. Voilà. Président Blaise Boula. Basalaki ba mandat na bango, ba mandat esili po mandat ezaka 3 ans mois de fois mandat na bango esili. Ba remarque nini bosali, ba place nini o bango batambusaki bien te o bo beta sete ke soki tozwi lelo makambo. Pour memango na ndenge ya bien. En tout cas, merci. Nabanza et Rosana mieux kaka. Tokutana na assemblée kuna ordinaire. Pour eux nous sommes basali netinga na la poto. Dans la Roselana, assemblée, on a dit que les gens tout na penana bisona bango. Donc toi contre mon côté, tu as bisona surtout, bao bandara, bao bakotaki, bao baza na droit. Selon ma statut na biso lokola maman na biso, ba veuve, orphelin, balara, bao na droit. C'est-à-dire ceux qui mukolo œuvre kufi, ba héritier bazalara, ba ayant droit bazalara, neti bango. Donc tu as bisona surtout, tu yoka 6 ans na bango. Basalaki nini? N'est-ce que à partir de wana
na assemblée générale nde tokosolola ngo kaka sikoyo mwana aloba eloko ya te mpo nayebi mpenza ndenge bakambaki te tomonenge bakabelaki biso bakabolaki mwa badroit na barépartition au moins 200 zwi mwa oyo azwi 100 zwi oyo mpo azwi 2000 azwi oyo mpo azwi 7000 azwi mais bon tozocomprendre te oyo mpo azwi te azwi te yango tokopréféré jour wana toyeba pene ezalaka ndenge nini. Ok, merci beaucoup. Alors, ingénieur, tu as dit que à part cause l'artiste et musicien, aux amours tu as maillé au terrain de la classe belé. Est-ce que les loto loba beaucoup les capés dans l'élection pour te ba président sika bien ba beaucoup ça la choix et pendant bis la réélection donc on est pendant l'assemblée générale ba o bali ba postuler alinga comme administrateur à Sengara non ngai non ils ont volontairement non ils a yo moko se prononcer et a te go ba poni yo yo te ils a yo moko na lobi ngana lingi na koma ok boye boye ok na comme administrateur ndesi ko na kata to ba poni les 12 administrateurs na ba discipline surtout allez ba kamati ko ba poni les présidents bien vice-président pour l'instant to zelara ratom to kenon to comment na kona na nyoka longo ndenga longwe boye akosa la membre simple ya Sokoda bon en fait mandat omoni ya ba mandat na banza mokuba maika ta ko lobango na 2015 bakonza mboka tosalaka assemblée générale ordinaire et extraordinaire. Donc ordinaire yango msalaka ba voter pe ba pesa beta ya financier ya makama. Extraordinaire yango ne ba bonga ba statut. Sikoyo to le bon basalaki ba statut déjà c'est ça la magi en 2015. Donc 2018 yango ka statut pe basalelaki ti et comme 2021. Sikoyo et ça les deux mandats. Batant basali deux mandats. Et comment Namboka na biso ya la race ko sali deux mandats moyen au glisser bon siko batu bali ba glisser mais ce qu'on a bien na 4 ingénieurs donc pour respecter statut na mukuse yango wana statut ne ba respecter à part statut au ada pe moni lebi faut respecter makamano sumbale et mingi statut na biso le bas deux mandats soko sala yango ekoki mingi siko ya ba oba na kati wana basi basali ba deux mandats mais lelo po ba longo comme moi passe mais tout le monde a pekaka na politique na biso tout le monde kita tant que comme deux mandats soko comme troisième en tout cas peuple simbarati ndenge pe na oyo pe et aussi manango mais ici pas pesa qui déjà exemple atika qui na deux mandats tout le monde peut troisième mandat peut se forcer exemple la Guinée zali bon siko faut yebisa bato ba olinga ba ki na troisième mandat que exemple la Guinée zali donc bolimbisa to ke na malembe na bolingo ya bisonyo soto eloko ni bo déplorer pour l'instant au biso soto moni na mandat au mususo au président musuwa oazo postuler pour l'instant repostuler au to mona eza malamu te au bino bo mona pour l'instant c'est ça en fait ba question. OK na répondre simple. Sokoda eza nini Sokoda ezali sokoda na œuvre na yo neti bino bozalaka na ba œuvre mais boye barate neti ba émission na bino bosalaka oyo eza ba émission audiovisuelle donc eza ba œuvre de l'esprit donc boya pe bino bo s'inscrire neti ba ninga na bino mo ba s'inscrire donc tant boya bokoma koyeba kino a ezalaka boye alors so ozwi mbongo na yo Sokoda saka nini a collecter pour na biso nyonso na bino na biso a kotisango na compte à 70%, c'est-à-dire 70%. À PC pour na bisonion surtout, na nenge ya mutu ba exploiter ba biloko na ye. 5%. Au moins mara mushaka Congo, ata na mona gia. Saka Congo akoma likamuke ba konzamboka batela biso oh mama oh papa oui. Et ça le moko eza bien association na ye. Mais ba financement na ngonde ya momobulu parce que ba to cotiser pas na emingité. Alors, or a éviter que alors artiste n'est pas en danger. Or na Sokoda, il y a 5% moro et qui n'a pas d'assistance sociale. Na FPC. Donc wana et puis ceux qui vont financer ne pas cop ma solo to ça la boy. Le terrain au niveau ce moment micro bani bani. So OK na FPC au petit projet na ba au somme ba micro ba maman et bimara penza bienti. Mais bimara manda munda mais na ba méritant. Mais méritant on nani. Nasi sako. Donc on a évité. Alors donc elengo le ba chaque Congo ninga za la ko singa ba mbongo wana. OK. So kaina Sokoda. Faut appeler ça na mbongo wana ba juillet. Au lac de Sengara Ninga Sengara, Sokoda a payé 5% pour aller au bic, c'est le rôle de Mikolo. Dona Yandi Monsa, Bella, Barope Sambon. Et Mbongo Moussa et Tikalara, Yangonde a fonctionnement, il y a Sokoda. Mais où est les loups?
banda makambe banda il ira bien ti yango moni prochainement to kolinga respect ya quotité wana ezala openda bato bayeba ndeko tam les buna ngana loba est-ce que procédure ezala que artiste akufi to artiste azana problème ko kena ministère ezala mabe ezala ne mieux ko kena sokoda ou ko kena ministère te ya mabe te biso Tala, au moni biso to qui autorisé à être créé par Bakonjamboka et tutelle na biso et ministère de la culture. Donc tant que bat na ministère de la culture, c'est normal. Faut pas yeba. Pour les artistes c'est pas un problème. Donc Bakonjamboka faut pas yeba. Mais Bakonjamboka ba non biso to groupe c'est non ndam. Mais bino mo be wana mbona na. Donc na mbona biso ndam wana to côté ici, sur les coquité ne ba l'état ba ki c'est biso. Mais na qui na ngambo plutôt temps ba kombotie ba ensemble les 17 septembre. Ça musique à les 11 les 11. Les 11 les 17 les 11. Quand vous allez rendre le mode. Wana to boyango po eza ordinaire. Pourquoi? Yana on peut sa réponse. OK. Donc ezali wana eza extraordinaire. Souci na bango tout le monde a une invitation. Balima ça la lecture il y a assemblée, il y a PV, il y a assemblée il y a 2018. Et assemblée en 2018, tout le monde a une recommandation. Il fallait qu'il y ait ça là, il fallait qu'il y ait ça là, nini, ça là, nini yo, il fallait qu'il y ait ça là, dérangement mouké, il fallait qu'il y ait ça là, changement de statut. En 2018, mais depuis 2018, wana, 2021, bah changer rien. C'est que balingi ba yana toujours yo batangi la biso ke balinga ki ba changer makam. Bo sala yo kutango te nde siko bo sala ngo. Yango to lobi bo comme pe na fin mandat. Comme bo comme na fin mandat, statut oyo ya biso l'article 54. Et lobi donc bo comme na fin mandat avant bo si ça. Bo mi sa ja état des lieux na bino. Mbongo bosala ki ya ndenge nini bosala ngo et bango ba bosala ngo balingi ba modifier ba statut et tant que to moni projet à statut na bango article 35 monge lobby au l'écoute 35 et lobby boy soki bakamati au kusali 2 mandats ba ololo ba miso ba kolongwa mais yé mon président olongwa te lobby oyebeli et comme li kambu yango to yebeli na président de falongwa mutali boso non les administrateurs nion surtout au basali 2 mandats au basali 2 mandats az administrateur na président az administrateur d'abord ba longwa nan mais ya lobby ya olongwa te mais ba o mususu ba longwa donc a betina musindo na ba ninga na yemo OK c'est dangereux ça président alors tolingi toyeba est-ce que Sokoda ezala rapé na budget ya nini que budget mo bo ezala na Sokoda que soki mutana na problème akoya pe ko senga lisungi nengo lobby est-ce que bozaka na budget mo bo fixe non au fait il y a to ba na ba ressources na ba ressources na biso tant to percevoir ba mbongo et pas ba redevable na biso to kabolaka 70% to pesiango na ba kolo masolo ba yandroit 5% bomba ngone obengi biti wana yango ne to bikisila ngo bato yango wana siko wana ezalaka mais artiste ba kufaka kaka na manzala na ba pasi bazwaka rien yango parce que to mona adusha tipoti bakenda ti makala pona ko défendre kaka ba budget Sokoda parce que kotala adusha nenga telemela nyoka longo keno yoko defa mbongo na kati ya Sokoda te créer ka mo ba problème ebele Adisha yemo ka mieux placé. Adisha tipoti bozo reconnaître que kenda prison po otelemela ka président nyoka longo. Bon, on a télémela légalement parlant parce que nous marchons, c'est une société bien établie. La société est régie au texte, au Tobengara statut. Avant, la société Nabiso Ezali, c'est une société coopérative privée. Société coopérative privée et fonctionnant à la loi moro collégiale. Rien ne peut se faire ce qui est collégialement et lutter. Avant tout ça, les Camboniens, surtout photo, Vanda, le rôle de administrateur, photo tout ça la réunion et le conseil d'administration. Tu évalues yango, surtout mon bien, tu acté à l'unanimité et bah ça les yango PV ou bien un procès verbal. Bah que yango soit voir même bah notarié yango. Mais si quand il y a des farambongo à des fois à l'insu il y a biso administrateur. Donc c'était passé par des voies frauduleuses. Bah ici sur le côté bah qui carapateur à des fakimbongo. Tant à des fimbongo quand moi j'avais appris qu'il y a des fakimbongo légalement on a statut
Non. Par rapport à ce qui prévaut le statut, ils ont bien été. Ils ont illégalité. Dans l'endroit les plus propices, ils ont conseil d'administration. Dans la rue, au sein des réunions, il y a un conseil d'administration. Dans le monsieur Jossar Nyokalongomvula, l'argent que tu avais perçu au sein de la société, surtout au défa qui a compte, il y a direction provinciale, il y a société, restituer. Et puis il faut savoir quel moyen. Parce que le statut a stipulé qu'aucun administrateur n'a le droit de faire des prêts ou des emprunts au sein de la société. Alors, tel que Yo Sali Yango, au marché déjà dans l'illégalité. D'où il faut toyer aux gens qui ont un ndengeni. Bon, ça là combien? Et ça qui $20 000. $20 000. Alors tant et alors, on mususu o mon araba telemelange zalini. Tozala ki na bilan na biso tozo sala. Tosenga qui va payer sur état financier semestriellement parce que tu fous rabattu semestriellement après 6 mois. Tu vas payer biso DG na biso Agou Michel après ça qui biso état financier provisoire après ça biso état financier semestriel il y a 2019. Tozaki na 4 états financiers on avait vu on a constaté que tu as $320 000 au écotaki na caisse à société. $320 000. L'andanga bien. Malheureusement avec ces $320 000 que nous avions au sein na 4 il y a compte Nabiso. Malgré que tu as $320 000 dans la caisse Nabiso, tu as constaté que tu as un Nyongwanda pour $85 000. Tu as un Nyongo, il y a répartition, il y a artiste et tu foutu bangoté mois de juin. Et tu comme tendre vers le mois de décembre. Déjà, il y a comment qui amalgame. Alors, j'ai haussé les tons dans le but. Non, mais comment est-ce que sur le papier, c'est mentionné que nous avions perçu le montant ou la somme de $320 000. Mais avec ces $320 000, comment nous n'avons pas pu payer les loyers de $85 000? Comment nous n'avons pas pu payer la répartition aux artistes? Nous n'avons pas pu répartir aux artistes. Et puis, comment tu as un Nyongo, il y a avocat? Tu as sous un Nyongo, oui, et puis tu as un Nyongo, il y a personnel, oui. Et puis tu as un barrière, il y a personnel, il y a 11 mois. Dans le but, mais où sont partis les $320 000? Il faut tout le monde clair dans le bongo. L'État sombe la bino ngote na place des évolués. Non, l'État. Parce que ndako aneza soni keza ndako ya oyo sokoda mboka munene boy ko sala. Yango na lobby omoni société na biso. Société on a pona e bonga ba artiste ba seka ba sepela et ça na olukamba muke. C'est question d'avoir une bonne foi. C'est question de lire quelqu'un qui sera né de bon sens. Si tu lire quelqu'un qui est né de bon sens, il pourra quand même remédier à la situation. Pour Sokoda, nous percevons beaucoup d'argent. C'est une société qui égorge beaucoup d'argent. Nous avons beaucoup d'actes générateurs. Vous comprenez? Acte générateur, ça génère beaucoup d'argent. Mais comme tu as il y a des dirigeants. Les dirigeants sont pour mes gestions d'abord. Ce qui est parce qu'il y a mes gestions à Katia Sokoda. Mes gestions et puis dysfonctionnement. Ils ont respecté le texte. Imaginez que société une société coopérative privée. Dans la loi, il y a une société coopérative, dans le statut de société coopérative privée, il faut rendre compte après chaque fin de l'année. Par les assises et assemblées. Il faut passer à la rassemblée pour que ça bateau monde coopérateur on est tout on a droit à comment est-ce que la société est en train de fonctionner. To côté ça qui combien, to binim ça qui combien. Normalement, il faut toyer barayango mais toyer barango te. So OK voir même quand on a coûté liste ya ba associé ou liste ya bateau bazoka répartition ba opesa yoté. OK, biso photo ye ba nani qui sont habilités à cause de la répartition qui ne le sont pas. Mais malgré non, akanga bikanga kangate. Omoni à l'époque ezalaki la loi de la jungle. Mutu asali wa rusala mais nous sommes en plein état de droit. C'est-à-dire le droit est respecté. Et puis boye barango que les droits d'auteur font partie de les droits humains. Les droits humains ou soit les droits de l'homme ya. Mutu tant que mutu zo ba droit na ye. Lelo oki goyebisa basi ya artiste. Mais président toka li solo mo par rapport ya basi ya artiste o basa intégré na Sokoda. OK olobani. Na oloba olobi
bato baza intégré te baartiste baza intégré te na baza adhéré te non bato baza adhéré te bato bengango ba frais to bengango ni ba les irrépartissables on est ali mutu te soki o t'adhéré te que ozana ba droit na yo c'est à toi de subir ba conséquences mbongo na yo e banda okota meza irrépartissable parce que o s'adhéré te dans l'entretemps ba œuvre na yo est exploité pour ezo bête ezo générer mbongo na société n'est-ce pas Mukuba Maïka voilà to so la no les sola 2 millions otoyoka toka il parlait président Kabila tchaka moi 2 millions moi pour na ba artiste ezala lisolo frère ou bien oyoka wana la mzo ozo yoka menga ngape na yo réaction na yo par rapport na kamyo 2 millions c'est là 2 millions Boliango c'est la toka na lisolo 2 millions ministre abondeli biso bomona kesika batia poète web voilà on a pembe na boule pas mama tala mwana na bazoteka immeuble wana 1 million ministre bino bosomba eloko oyo edebini ba mise ba batsa boya babito kabula mbongo ça dit calcul aki mutazo $5 $5 le mbongo en tout cas vraiment ils ont un mais là qui monte en bon voilà ne kananga wa non kananga yawa surtout nedinga babimisanga ke ngani ka ba kufa ba bele na baleka mbongo olia mo ba ya kayoka na faire information ngana bundela ka sokoda pour la nini ce qui sokoda evandi ngana kupema OK il y a un 5% social et qui n'a pas lelo nous avons des veuves bon bango OK bomone ti moto na mwana moko mwana bimi mbale Maurice ba beten ba kuluna hôpital yandi mo so ba ka ebele oyo OK na caisse sociale sokoda ebimi nango mais en tout cas to remercier Miss Akiti des Arts maman aza juriste en tout cas sokoda et komandenge et ça na mboka musu ba pesa ngo valeur artiste qui vraiment a un problème ndengo lobby akezo mbongo la droit na ye mbongo eza ebele na na président tu pesa 1,7 million yani alors tu pesa 1,7 million moi vous côté sokoda en tout cas nga vraiment nga na ko côté social wana na évident tu nga na singa kake mami Akiti des Arts assemblée sala mapona société et qui ne débosso mbongo eza ebele et comment parce que biso peut connaître IGF hein bien go hein papa on a IGF oui IGF tu reviens bino plus ce soir parce que on doit découvrir nan parce na base ya malais bâtisse congolais na ba faire Congo merci beaucoup président sur 1 million après ça son réaction ma cabinet sorti chaloubi on va rappeler ma calme mais répondre à biso dans nous faire clair pour nous réaction na loba na mokuse faut ba na mokuse pour ma calme ouais s'il vous plaît na loba na mokuse bomoni nungu o ezana raja sokoda ils a parce que bato comprendre que ils a pena eloro moro et robiki sara biso d'abord ba créateur à œuvre de l'esprit et comme ça ça peut mboka OK na mbongo ya sokoda pour sokoda yango moko ils aura droit d'auteur sokoda yango moko ils aura droit voisin pe sokoda yango moko ils aura copie privée donc il y a biloko misatu au sokoda soit mais ti siko o ils aura droit d'auteur siko jour et droit voisin na droit na copie privée en tout cas na banza ba passe nion surtout au Rosala aussi donc artiste comme riche artiste azaradia riche na ba œuvre na mais siko exploitation na ngonde ezara mabe et puis répartition ezara mabe yango moni ta auto persévérer mukie ou to persévérer même pas et ta ba pesa biso pouvoir tous à la bongo na Congo mobimba na pesa un exemple ga ya mukie et bi sokoda ezwaka na ba o benga ba exécution publique c'est-à-dire ba nzembo na biso to pesa ba musicien ba nzembo na biso nyonso ebetaka na ba bar nyonso tout c'est pas foutu $1 boule pene na gombe comme de bar na bandal na njili n'en parlons pas siko toke na Congo na Congo central na Lubumbashi na Katanga et là scandale non seulement ba œuvre na biso betamaka awa et peut ba pays limitrophes na biso na Brazza na Congo Brazza na Angola na Rwanda na Kenya bo imaginer na poto donc nyonso wana soki ba pesi yango ba artiste ya scandale on prend nango yango moni to le bara biso moko to se rendre compte que toi ba riche c'est ça tu ba millionnaire mais to se prendre en charge parce que ba konzamboka ba si ba pesa biso autorisation to créer coopérative o ya biso sokoda et salama yango moni to le lara to meka ko pesa na ba information pa na biso moko o moni ti ken yo ye ba no te ko lekinga na mbo
par rapport à l'œuvre ça là. Pour tu es suivi hein. On va nango. Au yebite que oleki X nambon. Mais au mi baraté. Mais jour où yeba que non. Sokoda peut équiper yo. Au monde appelle on va nango bounder la sokoda au baraté. Comme boye baraté, yango moni que ça là que l'ignorance statut na biso en tout cas to ya. L'ignorance tu. Donc ça adhérer à partir là. Non, adhésion na yo ezaka bongoté. Pour ça ndengeni. Quelles sont les procédures? Procédure et anine. D'abord aux annonces créateurs il y a œuvre de l'esprit. Et nous le ba émission nous ça débrouiller. Au créer déjà. C'est ça. Si que tant ba diffuser ngo na ba au TV, au internet, union surtout et maintenant côté mino un cas. Si comme vous êtes belé, yo moko boko la ngote. Sokoda si que ba pesa ngo position et soit collectivement ba droit wana. Yango moni so côté na sokoda non seulement ba robenjo ba droit équipé yo, mais na solidarité autour de ngo biso sous so ko zuli kama tanga pasi au monde na sokoda muta ko bikisa. Donc avantage yango wana. Lem so zimbongo penati. Ok. Merci beaucoup, M. Blaise Boulard, au libéraux tout à l'heure. Baninga va passer la question. Mais bateau batali biso, ba retenir ni yamaka, c'est besoin pas le perdre. En tout cas, eloko balinga na osenga bat ba retenir. Tito vandi boye elingi bomoni boyo kibino mogo ba nungu eleki moi trop nakati ya sokoda. Boyoka ke babitumba bakulutu bazo bunda bazo swana bazo fundana bakangisa oyo bakang esa na ma passe mais bakonza mboka balobi eloko to pesi bino pe bikisa bino mais bino moko bozo tana banungu alors biso tant que totali mikanda na biso liboso to yebaka pena makambo bien te mais to vande yango na ba voyage na kotanga moi trop to bi tant comme te comprendre et que bakonza mboka neti lelo ministère na biso culture ba comprendre que non bato ba comprendre makambo tika to zana bango lisanga mais ndamba baninga mususu ba créer pas ya premier ministre ba créer bisaye que non ba beti version na bango yango biso to lobika que non ba konja mboka premier ministre na biso ayoki biso mais amoni que ba komi ko finaye et communique à niveau ya premier ministre ça nini a rolembisati pour mokolo préséance. Alors, à Tiki, jusqu'au Premier ministre, pour comment les bisous, comment qui pétition Mogo, va répondre bisous que non, Makambo, tout à l'heure, Premier ministre, Nini. Il y a un bisous au lobby, Premier ministre, cabinet Nayo et Yokaki, Bande Konabiso Moussou, au monde de Bango. Mais Bayo qui bisoté. Alors, comme il y a papa n'a bisonné surtout, cabinet Nayo et Lito Imoko, vous rappelez Lito Moussou, bisous au Goya, ensemble na Bango. Tous fans de Sikamoro, tous solo là. Et boyo kabiso surtout si mandé bokoluka solution pour bobikisa biso na ba souci autozana et le roi to bien ngwana donc to ini mutu mokote et la teke bato mona non to ko funda baninga non to fundi mutu ki et ça que ba konja mboka comme na niveau ya premier ministre to bi c'est bon so biso to ba moni wona simité donc matana ngo sike pas Fatibé Béton kunande le garant de la nation, Yemoro, ou avec le peuple d'abord, ensuite ça m'a ramené. Mais président, il y a une banque Sabino, parce que tout le monde a beau faire déplacer sur ma place, c'est belé. Comment ça vient? Parce que normalement, on a dit que vous avez un Yambaki, et Makambo est comme il est boyé. Ensemblement et Salima, pour Makambo, ce qui est malam, et qui est bien vraiment, Makambo, c'est là, Nandenge ya malam, Nandenge ya kimia. Oh, biso nde tozonyo kwama biso tozonyo kwama vraiment tozonyo kwama boyo kaka kolela ya baveve bo négligea kolela na biso te ezo uta na kati ya mitema na biso vraiment boyo kaka kolela na biso. Maman Mado, est-ce que vous pouvez dire biso que mandat est utile parce que tout le l'équipe parce que va kati déjà mandat la bango autre pour l'équipe est-ce que etambu ça qui penza malamu vraiment te bon kotambola malamu ezalaki te parce que ezalaki ntango mosusu bakoki kopesa yo neti boye ngai nazwaki na mwa nini bauta kopesa ezalaki mars oyo ya suka mars mais oyo kuna elekaka soki ezalaka soki juin soki nini omeki kutu nabosana na bamwa donc ozali mosu babiso na mwa moko bosana na yo ya parasa baye bapesi yo lisusu donc ozomona ke bongo bien te maman côté par billet à joie de l'autre depuis papa maman yaka maman ya postos donc eza eloko moko toza na posa ezala penza ndenge ezalaka ke soki batie yango par mois soki batie par trimestre c'est par trimestre mais tokoki eza par trimestre mais par trimestre yango ezalaki omona trimestre mosusu ozwi te ole mosusu deux trimestre mpe eleki ozwi na yo te donc sobosana soki bokenda koréclame te mpona oyebake mwa oyo antuka mbala oyo nde natelemaki ntango nakei namoni bato bazozwa nga babi nkombo eza te
en tout cas na telemaki na telemaki kombo ezate ndeni kombo ezalaki te kombo ezalaka na bi o mais bopesaka nga liboso ndeni eza te na telemaki na telemi vraiment wana mpenza na telemaki ti baye kobenga nga yaka kozwa babenganga après 4 ou 5 jours nake kozwa. Ok, merci maman pour ça. Maman do merci beaucoup, merci. Maman Lingayo s'est présentée, elle peut pas l'indigner sur Baninga Baza, baye baza veuve anani. Naza veuve ya Mongongo. Portos. Ok. Azaki accompagnateur, compositeur. Ngamba ina banda kufa. Banda la zwaka mbongo na soneka. Ti ndenge toza awa. Basali sokoda. O mikanda na kotisi mikanda nyonso ba dossier makambo nyonso mikanda na ngeza kuna. Nakanisi veuve ya ba veuve o basaderaki na sokoda tozaki ba veuve misato ya liboso. Ngai mosa sans souci na mosa pepekali. Biso misato. Me baninga batongo bambongo ebandi ko bima. Baninga bazwaka ngai ndenge naza boye nano ata mokolo moko te kombo la ngai bima na liste. Mais pourtant mbali na ngai azaki pe compositeur. Malgré tout, les droits voisins, tout le karatango li solo, te po abeta pe banzemo musu ya bato. Mais ba composition na ye ata mokolo moko te ba futa ngai. O ba kabola biloko, o ba soso, o ba composer neti banzemo nini mama. Banzembo mbai na ngeze belé. Eza neti soko landi na banzembo oya ba radio ba oya kala wana. Okoyoka. Le msunzembo ne mingi betara oya nakutana kina chérie Jani o. Kotala ya pamba Nathalie chérie ya kangi elongi alobi nanga portos yo mobali ya pamba portos solo mbaina banzembo mbaina ngeza bili ba 6 kawana ebetaka ngamoko na yokaka mais okende kuna bwe ata 10 francs o ba peso te balobi nanga koma o asala aza charge à répartition bala wele alobi nanga mama nga pe na comprendre te koma na komeli DG ayambi ngai te a répondre ngai te donc le côté le quoi ya comité komela na mata likolo lisusu na komeli PCA eloko moko te ba répondre ngai te mikanda nyonso ndo na oloba ba kiza réception ezali ke na komeli ye PCA na komela ye na komela kiza réception ezali na kokena ndako na zumi kanda wana na laxibio ezali mais a répondre ngai te eloko te ti lelo na zota 100 francs na bango te. Ok, merci. Mama eloko tozo senga omoni ndenge mama ministre a répondre biso na makambo tokende ke pa na ye tokumisi nzambe po epai tokendaka bamona biso kute eloko te ye kutu azwi temps ya koyoka biso et puis ko répondre biso en tout cas mama ona nzamba pambola ye ya mibale ndenge na zabo biso pe tolingi chef au gouvernement lokola yokaki bango ayoka pe biso po biso pe toza bato biso pe toza na ba droit balobaka veuve pas aza na droit ya la vie mibale biso bakufi me biso tokufi te tozali bana na biso bakufi te bazali bazotanga bakofuta classe ndenge nini bakosala ndenge nini po bango balingi koreconnaître ba droit na biso te siko biso tokozala ndenge nini. Président Godé Lofombo toti ozala na ba ndeko nyonso to ya sokoda awa tosoli me yo toluki yo pena makasi tokaki olobi vino eza danger kozwa pe boye ezalaki mwa un peu difficile yebisa biso nanu eloko nini esala ke Godé Lofombo kobatama mingi oza quand même na mboka na moko président. Bon, toi on a un problème moko sérieux na minute oyo bato baza na sokoda mandat na bango esili mais bazo sala par tout le moyen ba continuer bazala na libela et puis ma kobanga eza nini bana force bana mbongo donc baza capable de manipuler bato bao baza sans esprit alors yango moni tozo ya boina presse surtout ko s'adresser na minute oyo toi na lettre ministre na mso komi ministre na biso akomi mais nenga komeli aboki makambo na maboko premier ministre yango na toye pendant tout droit pas premier ministre donc oyo eza vie na biso et puis nga ona oloba na artiste compétent ya kosakana na ba artiste mso ba incompétent oui ki a test ya mso na orchestre moto ba longole na titre ki président longola casquette na yika na orchestre akene test na orchestre mo ba joyete na musalo ya sala ba joyete koyemba yebite bien kobeta soka ta chanter akepena alongoli casquette ki président ayebena test ba joyete
soit ça peut guitariste bah on été mais ils sont là soit ça peut me théâtre na tête ça on mais ils sont là bah s'organiser bah comment diriger biso et surtout bah botoli imiko n'esprit donc bah comme ina ko ça na rôle imiko donc so mukonza na besoin ba mission bango pe ba ko se représenter biso ko représenter biso vous comprenez oh to yebi appelle à mukonzi appelle à ba konzi appelle à ba ONG na suka na ngeza kana ba likonda alors likonda neza lo likonda ya trésor public bango ba komi ko zombongo wana bazo kabola ndenge balingi biso ba oyo ba oto cha bendele na mboka oyo ba Camerounais ba ka numéro 1 na base na Afrique na détrona bango na détrona bango eza na Camerounais mso abota mbena ba pesa comme Godé Lofombo bassiste mais ba tono zolo ba na o ba lia mbonga sokoda na tam moko na ba ote si ba pesa congolais mo ata braza kombo na e biso na ba église o tambula beto na Godé Lofombo na biso mais bango sko na machine nango ba komela wana et puis ba koma ko lia ba mbongo ne balingi bon masque ebi kaka air motam sur ya mopepe te eza vérité toza en danger toza à l'aise te bango baza na mbongo ebele baosala tout balongwa te malgré manda esili malgré na ministre na biso mais ngape motuna ezaki wana Godé Lofombo ntango ozolinga osadresse na premier ministre na biso ntango olobi ki eza bavie na bino parole olinga olobani parla nazoloba ke nga naza Godé Lofombo naza na bana Aïcha naza na bana naza na ba musicien tango bato mo ba komo kabula ba $10,000 je dis bien facilement na volonté na bango tout en excluant biso wana elingo lobani bana nga batanga bana nga balia alors tokolinga te kotikela muta ndenge wana diriger donc ba diriger non mabe sokoda dede ba botoli imiko sans combo nango donc batiki komba imiko mais ba komi ko jouer rôle à imiko so bazana besoin ba mission est-ce que biso so tinda so yo komi PCA sokoda bien déjà sokoda ozana droit comme chef ba mission na Congo est-ce que mission nous sera na sokoda mais so bazana besoin ba artiste mission na chef de l'état yo muta sokoda mto ko ba mission kuna oh tout ça na clair mais président Godé Lofombo tomoni we razana événement monene na sélectionner pena ba artiste ba na talent makasi tomoni côté côté ba maman azui maman Mbiliabel côté ba père azui pena président Nyoka Longo batu ba bule neti yo poza en liste ngo onyo sondenge moko na linko to lobela makambo te po biso ba maison mère wana libanga ya se so ba fuye na mabango esimba maison mère ngana za obeta na kati ya ba disque na beta te na sala nga bazwanga ko maestro nga na kene obeta te na za roi grand na ye na sala maison mère na intervention rapide ebima parce que ça dit sélection bien ou bien sélection mais ko Nyoka Longo na maman bon sélection bien eza volonté na ye sélection bien eza volonté na ye ye mtamoni ki ona sélection bien mais nzambe pa azali na sélection na on se belate aotala pena boy oh Lofombo ya Lofombo cha Pierre azate bon biso pe ma Keni keba na prison te kuna so ba koyemba so ba kosa nini so ba bon musique na so pe comme cirque ba ko beta pe seben ya 30-45 minutes au simba na mais or que musique ya Congo ezaki fo boyemba nanu boyembi biso ba na beta na ba pepe kale pour beaucoup ta seben na mo guitariste au sepela oza besoin seben ko date oza besoin chanter ayemba nanu esalobi lelo komika koyemba mukale bana wana obina donc on est et comment cirque point faible ba musicien ouais ils ont pas point faible mais Godé Lofombo siko na mukuse bat batali biso répondre na te pour na ministre na biso to beke za ba vie na bino bat baza besoin pesa ba vie na biso po nini pourtant yo zo privé nga na zwaka mbongo te na mboko congolais de 100% de pères et de mères olinite na zwaka mbongo siko Aïcha il a que bana nga et puis la preuve ezaki bana nga basali année blanche année oyo oui batangaki na bango mais kofuta ndambu bandambu etikali na suka vers la fin babengani bango tout esali ke baza 5 moko aza na université mibale baza na primaire moko aza na babengango so secondaire so ekoma mpe humanité kaka nayebi te et puis mibale baza na maternelle moko aza mwana nga moko aza koko na nga donc en tout esali oui 5 donc basali te nga na boti trop wana eza bano nano baotanga eza na bamosusu déjà si bapanzaki université et puis badéfendre na baniveau moko bato batangisa bango bayebi ke mwa Lofombo adéfendre aepate nano bato na sale
donc asali ka ne père na sala bato ebele bayeba te naza diplômé en pédagogie générale et puis so totanga ino classe mo bao baotala bayebi donc premier de la classe ezalaki photo welango na nga eza na bato ebele mama na continue bato ebele abotami akoli azwa nanu premier de la classe na vie bazali bon na classe ntango ozwi premier te na musique ozwa premier te na musique ozwaka premier soko otie mbongo na yo obandi kocorrompre bato wana nde ozwi premier mais na voie normale mpena bozwa jamais eza mpe na baartiste mosusu barenyaka mais atikala ozala na diske ya malonga te na marché bazali komi lelo oyo eza mbongo ti ken lelo eza mbongo ntango oza na mbongo na yo osala eloko olingi lelo eza mbongo omoni kala elaki mosala mpo mbongo ya lelo ozali mbongo mpo mosala ya donc différence ya makasi est-ce que oza siri motu oyo asala ata 5 chanson malonga te mais abetaka mpe atondisaka mpe est-ce que kosalema na musique ya Congo ken kotondisa lelo eza je moke kotondisa lelo eza mbongo kaka so oza na mbongo otondisa mais beta bien nde et puis meka kokende teste quelque part ota na niveau na yo par rapport que auparavant distraction ezalaki plus musique omona bato batelemi na koma baodiscute sur Jubena Wera Jubena Wera ezalaki musique te eza bato baodistele bato baodistele musique te distraction ezalaki plus makasi mais lelo les gens sont plus focalisés na politique bato bakomota nana lie mbongo fois que igef mais yo oloba du coup boye kotondisa eloko facile lelo nazoyi biso même na musique tobengi mpe igef surtout na dossier ya Sokoda tobengi igef aya eza mbongo ya trésor public biso oza bacongolais mama nde omoninga boye congolais mpena papa montando mama montando donc c'est-à-dire 100% na madimba mpena lo ngai aza montando mo madimba te babenga so madimba te mais ntango nazotravaille na mboko ngai na tie nabengango nini omoninga bato bapesanga bakombo so babenganga bendela ya Congo eza nga te na mipesa donc naza mpena bendela ya Congo na ye nazwi basi oyo banaki babayise bazalaki basclave na musique ya Congo nakomisa bango baindépendant donc bayisa komobeta ndenge alingi et puis lelo soko omoni oke na baplace ebele omona babazise nde baza bamaestro bango nde bazodirige baorchestre kala eyalaki basoliste donc nga na ya na botola makambo wana sikoyo na tiango na Congo et puis bato baolia biso mbongo wana parmi bango bayebi wana kanda eza vrai que ya Josa azwa pena mbongo ya Sokoda a défend yango asa nini a défend mbongo ya Sokoda sans pour autant bino boyeba et après boyo comprendre après lokola nga naza administrateur te makambo kodefa uni nayebi te me nayebi ke bambongo moko eyaki mikolo 1,7 babolili bato ba $10,000 ba $5,000 sikoyo namonaki moko mpena $5,000 bakomi eza mpona transport car nini nango bafutaka transport car nini nango na Congo oyo okozwa ngo ata nayebi te fo outa mbankana po batyango na prix ya $5,000 ou bien avion nini nango wana nayoki mpe baavion se ekiti nango mais namoni mpenza papier moto azwi $5,000 basigne euti na Sokoda Air France ayebi te transport wana ya nini échec total bon na reprouve yo ngai moko nalobi oyo ekambamaki banai na verkis eye kosuka na nio kalongo ngai naza artiste nazalaki na mariage ken fale na bala yo ebi bapanza biso sango bamusicien babalaka bango te kobala deya biso soigna biso soigna makambo kobala bavie na biso nde bana kobala te biso oyakibazala babala te bavie babota to bango bakomisaki mpenaki bafamille elingi bamisie te babala yango Sokoda marché bien te mpo na Sokoda naye koloba boye exemple yango ngai na bala te nake na Sokoda nabi en tout cas naosala mariage nalingi te babala nga na mwasi donc nga fo nabala libala wana Sokoda bopesanga lar mpo esala bamisien honneur nayebi so na binama na niveau mona mona te DG aye koyebisa ngai ke non deux fois tozongisa salela biso mukanda nasali mukanda ekoti na Sokoda ekomi jour ya mariage oyebi ke na binama bamatianga nzeta lipela nasali na mwana mobali na boyaka te napesi grand maître Shadari Mbote na lobango po ye mutu na dernière minute oya politicien ye na élection te nga nayebaka ye te yeba yeba nga te mayeba nga comme artiste na suka na suki
bamasa mo bapesi nga luka ye na luki ye na explike abi obala lobi ye bongo ye lelo nga bina suki kompani na nga oyo elakaki nga mbongo babinisi nga jo wana bimisa mbongo na ye apesa nga mbongo na sala mariage apri wana koloba te po eza na bato mosusu bakofashe po pe eza bien te comprendre donc na bali mpenza nga te naza kabiliste naza congolais na bala mpenza koboya eza normal te aza mutu aza congolais te nga mpena même kutu bango oyo baolia biso mbongo nalingaka bango naboyi bango te nalingi nde te balozala na sokoda balongwa mpo baeshue mpena wana oyebika eleki ba 6 mois boye namona coup de fil déjà ya sokoda mariage eseleka une année osenga biso mbongo mwa mariage ngabi oui mais lekana na biro na ye na biro namona bakotinga na biro mo boyo signé natala boye $500 $500 ndokende osala mariage mais mariage yango mpe ti esalama nango mais nga nakotisaka mokanda nakoma 2000 koma bopesanga $500 nadwi lokwa babi mbongo batika yango te nadwi 500 na tie na poche nakomi bofuti nga 500 botika na niongo na nga 1500 fomona poza parmi bato bayiba mbongo basoko fomona ntonga baya chicken piano fomona zela nazo continuer nazwi matanga na bino fona kende na sokoda nazoluka naka $200 po biso ba oyo mbongo toza nango te ken naluka ka $200 wana bakabuli ba 2000 na tongo nango bana ba mbongo ba okabula ba 2000 ba utaki pa président basani nga na singi bango $200 déjà binanga toza na mbongo te comme d'habitude benga PCA yoka marathon na bengi PCA na problème nazoluka 200 naza pas déjà mais déjà bina benga yo ya bina bon kende siko pa PCA pas DG siko tu ordre PCA na comme na bureau DG na salata ba 2 heures de temps ya ko bondela pona zo $200 2 heures de temps après déjà koti le boka pesinga $100 ata yo moko d'accord ici 200 na tete président ya sokoda te na minute on a besoin de comme na présenter na minute on a lingi sokodé comme na normal to photo banana ba article place ba komi que administrateur tout a dans 3 ans na ye renouvelable mbala moko ezonga bon po ba limba falsifier ba tie yo moko siko so ba tsenga nga mo na minute o ko pesa ka problème mais nga na obongisa ngi toko mais est-ce que ko dishere bato nga tokenda na oyo babenga léopard ken oyebi histoire ya léopard bakomi olukiso bamemo so makala tosalaki yango bamenasaki biso mais lelo oyo tokotika te oyo eza kongo eza ya biso tu komba oyo tokotika te mpo nalobaki na ebandeli eza vie na biso et surtout vie ya bajeune oyo bazoya moni bajeune oyo bazoya bakomérite vie oyo biso ozosala te yo ozoloba kutu basi bamisien ebele bavivant lelo basi bakimi bango na bandako mpo aza na mbongo te basi mosusu mpe baza nanu me aza nanu kaka na palan me akomani kokende su kote moko boye ozo comprendre eza respect te mpo kaka na mwa groupe ya bato oyo bosangani par force bolongwaka su te na mosala aliwa pepe kale c'est tout à fait normal wana azalaki nanu à part président na nga grand chanteur ya mboka oyo tokozwaka lisu te moto ndenge wana akufi pena na regrette te eza pas si trop mais naza moto oyo nzambe asungaki na bamisie to empire nga kama natikala komataka baavion mpo na mosala oyo oyebi dernièrement nayaki na Tokyo naprendre yango ya sikoyo nyonso oyo makambo ya sokoda vie bakoma na sokoda kuna attention na comité de surveillance ndeti mikolo oyo toza na problème biso lokola tozo atake moyen bainforme nga eza te vie dilo na kitambo kore eza wana na kitambo te wana président na nga wana c'est tout à fait nga na te ye nde so aza na besoin na nga ayaka epuis nasaleli ye bulo nga koma na studio ti toi parmi bakongolais oyo toinvestir na mboka oyo na bambongo na ngai ya kodebriller par rapport a bato mosusu wana baotondisa bacharo automobile na kozwaka bana bato ya basi kopesa bambongo ebele balamba bamadesu omoni mais biso baoyo bakongolais mpenza ya solo eloko eza te merci beaucoup président ngai nazosengaka na premier ministre nzambe asunga yo zala juste aider baartiste toza ebele oyo toza na galère mboka yango oyo gouvernement na yo ezodirige biso oza parmi
bato toza na bana toza na famille problème à Sokoda zwango sérieux zwango peno sérieux bato ba se maintenir na nko délai na bango seleki nebe mikanda na biso sengaka des mandats sekoki bakome mabiso na élection ngulungulu te jamais ça esprit à Guinée eza na un peu impossible te po eza vie toza bato s'il faut na soso kutalaka air moko o menacer penda soso atelemeli ya mako président Raïs apesaki déjà exemple soso penza Raïs kutatika ina atikaki yo et puis on ne sait jamais ponga penane na abwe de père et de mère. Bonsoir, c'est Brand Cosmétique. Naikola Sabino va produire na biso auto sailaka ponga mkope na sailaka oyo eza oil elongi oyo eza oil ya nzoto oyo eza bapatch oyo kokola yango ekotia couleur uniforme partout. Tozana ba crème oyo etretaka batache ya maboko baacne babouton sozana ngo traiter lèvres na yo comme rose tozana ba savon tozana ba lotion donc vous contacter puis sur na WhatsApp. Merci. Obrigado pela salvação, me deixa
vida, alegria, meu amor. Segura minha mão, Jesus. Eu te amo tanto no meu coração, Pai. Vem, vem. Oh, alegria. Jesus é bom. Irmã, vem na casa do Deus. Vem, irmã, vem na casa do Deus. Baila, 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 baila. Vamos embora, vamos embora. Alegria. Jesus é bom. Jesus é bom, vamos embora, oh Pai d'amore, Tu és o único Pai. Jesus, minha referência, minha referência, Jesus, minha referência. Être un instrument qui exalte le roi d'éternité. C'est là et les désirs qui, nuit et jour, m'animent. Ô Seigneur, me prosterner devant ta face pour t'adorer. Voilà ma raison de vivre, ma raison d'exister. Oui, je veux demeurer chez toi, mon Seigneur. Je ressens renaître en moi les désirs d'être toujours dans ta présence, Seigneur, pour savourer ton amour et contempler ta magnificence et t'adorer, Jésus. Ensemble avec tes rachetés, nous proclamons, ô Jésus, que tu es le roi des gloires. Et nos genoux fléchiront devant ta face pour t'exalter, Jésus. De partout nous venons, Seigneur, pour célébrer, ô roi des cieux. Nous voulons répandre ainsi nos cœurs devant toi, comme un parfum de bonne odeur qui s'exalte et qui monte jusqu'au ton trône. Comme excellent d'une seule bouche et d'un cœur pur, nous voici réunis pour t'adorer. Toi l'unique et véritable roi, puissant sauveur, que ton nom soit sanctifié. Remplis de joie, nous élèvons la grandeur de ton nom, toi qui vis et règnes
TV Kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Batou Bolinga Nada, encore comme il y a 100 périques, il faut vous s'abonner. Vous s'abonner à Exemple TV. C'est Exemple TV. Vous s'abonner à la chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Il y a un exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Si on voit exemplaire en autres, il y a s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Exemple TV Kitoko, rien à dire.